Posa na nga eza yo, ndoto na nga eza yo, nalingi yo na motema, zala na nga tina suka, tindela nga. Bamama baza na buzoba mpe makasi e ata tozosouete mwana bino kasi fo oyeba ete mama na mokili aza nani. Bamama oyo tozosouete bango bonne fête lelo, yo mama tobwakeli yo bafleur, tosouete yo bonne fête. Lobi tokokuta foto ya mama na Facebook, mama akangaki mutakala na ye foto cwa apublie na Facebook. Est ce que biloko ya bongo eza kitoko? Na encourage kaka, faites attention. Nalingaka te basakana na mama, kasi nalingaka mpe mama ya buzoba te. Soki oza mama ya buzoba, nga na yo tokoyokana te. Omoni nga na nzela, kopesa nga mbote te. Nazoloba bie ntongo, midi mpe pokwa. Bosana nga ndenge obosana. Nani atikala mutakala te na mokili? Nazozongela mpe nazoloba, est-ce lokola bato bapriaka mingi, batiaka zemi na bilamba na te? Soki ozo comprendre, en plus mutakala ndenge oyo komona yango ekomi lokola likambo ya somo to eza mitakala eleki bamitakala nyonso na mitakala. Biso nyonso totalatala baporno awa, bango balukelaka yango mbongo. Est-ce mitakala wana échange to soki otali mutakala wana elamusi oka baposa ya nzoto mpo koma na posa, mais yango te kolongo ya bango ekomi ya yo. Nayebi te tozo comprendre makambo nazoloba. Landanga bien, tiaka likambo na place oyo eza mokili. Kosala makambo te lokola bato bakenda kosenga mapa oyo to oyebi. Na remarka bamama mapa, ntango batekisaka mapa, bamonaka nde makambo. Elingi koloba te ke mwa oyo eza buzoba etondisaka makasi. Vous les parents, bino baboti, mama Clarisse, nakobeta baboti, okondima te ke ngambu nabeti baboti, eh? Baboti baza koautorize lokola bana na bango babotami bana basi, baza na 13 ans, 14 baza na 14 ans, baza na Basombela 15 ans, bango bamaputa. Basombeli bango bamaputa, balatisi bango, batindi bango bakende kofete. Nzoka bana ndenge bake kofete kuna, bake ko tala, bake kolala bana. Ozomona babêtises ezoleka na mboka lelo. Soki oke na bacentre de santé, badocteur ya baloyenge bazoloba ngo bacuretage oyo basali basi mikolo nyonso eza kaka ya bana bamineur. Naloba naloba te mpo na nini biloko ya bongo eza kitoko te. Ya pasi eza nini? Baboti. Eh, mapa nyonso eutaka na boulangerie, basalaka yango na gramme moko to monene moko, molai moko, taille moko, à moins ke ndenge tozalaka kaka. Mais okomona moto alokoso, soki akisomba mapa, apesi 200, oyo soki alipa moko bakangele na sachet, koponaka ponaka mapa, kotombolaka ondire bamilangi ya masanga na kati ya bacasier, pipipipipipi, tia kopona oyo nde ya bien, monene moko. Lokoso ekomi soki omona kwani moko aleki baninga na monene. Ndenge tokomi na mokili, makambo eza bokomisi makambo nyonso kaka danger. Mpo nini? Lokola bayebana na moto asambelaka te, kaka ngai mpenza likambo epengwisi nga. Yo osambelaka liboso, yo église nini okenda? Nga likambo mutakala pasteur epengwisi nga, nga likambo mondimo epengwisi nga. Yo okendaka église, yo osambelaka nanu te, me makambo ekomisa oka likambo moko ya nazoyebisa makambo. Otala, yokanga bien, yeba oyeli nini. Mokili eza challenge awa, omonaka kwata mokili mobimba, toza libanda lokola na kasho. Conseil nazopesa awa, toza awa yungana. Exemple, secret ya vie eza nini? Secret ya vie eza kotanga, eza mpe kotanga te. Secret ya vie eza koluka mpe koluka te. Secret nyonso eza na balance. Exemple, koma mwana oyo abotami na libumu, nano ameli ata mabela mama te, kaka depuis na libumu, mort-né. Mwana na soki balongoli bango, bakende okunda, basali autopsie, bapanzi libumu, bakokuta boboto eleka mingi te, mpona namelaki mabele te nde malamu eleka ye trop. Okutaka ndambo nye, ndambo mabe. Seke na vie faut manka balance. Soin soki eleki mingi eza bien, mais soin mingi mpe ekufisaka bato, mort subite. Na te so naloba nini, heure moko mpe faut kwata. Omonaka te baka badocteur banini, yo lokola oleki mingi, tambolaka makolo mpo ozwa mpe courage. Yango omonaka bato bambongo mingi. Nayokaka mpasi ntongo etani. mwasi abomi mwana. Nayokaka mpasi ntongo etani, mwasi abwaki mwana. Biloko ya bongo eza kitoko te. Elingi koloba ete mwasi esengeli atanga, mwasi esengeli ayekola, mwasi aza motuya na société. Tala famille moko nalingaki nabeta bango makasi, baye kopesa nga rapport, bayebisi nga, balobi: "Mosali ya Nzambe, tala papa na biso abota biso basi na mibali, atangisaka bana ya mibali, biso ya basi atangisaka biso te. Liboma tata, nakobeta eloko mabe hein? Boni boye koyo ningo blake na ngai, otangisa bana basi, tokende kotangisa bana ya mibali. Okomona mpe ya mibali yango oyo otangisaki, bavoyu bakuluna bakenda kosala mobulu makasi na ista kuna na campus. Nzoka bana oyo ya basi oyo négligeaki, lelo baza na mabala bien, lelo bango nde bazosunga. Ozoregretter na motema, olingi koloba vérité te, okomi koloba: "E Nzambe, soki na edikaka bana na ngai ya basi malamu, me bana na ngai basi baza oyo lelo te." Yoka. Masanga nini ezoteka mikolo, ezosala yoka baconseil bapesana: somba oyo, somba oyo. Mais biso bato baeglise, likunya aye kotia église ka pembeni na nga. Na comprendre te. Yo oza na posa ya église evimba to oza na posa nde mateyo koteya bato babongola mitema, bakota nango lola? Nakoti na kare te, nalobi ka suka. Lelo bateya Kisasa, so okutani na ye, fa pile baninga nyonso, bacollaborateur babandani na pasi, bazalaka na nsima. Ye moko soki otali ye mateneka, naza na temps, nga nde Nzambe amonaki nga liboso, ngai nde kakakaka. Collaborateur babandani, soki otali ye lokola ntsongi, ozomona collaborateur atelemi ondire kimbokolo. Donc yoka mpenza, nalobelo mabe te, ozomona moto atelemi ondire, donc azalaki mopepe, ondire akatana. Donc azondima aleluya moko ame ame mpenza, osanti ke moto obi ame oyo ame, osanti ke akokata motema. Mais en tout cas, tika collaborateur babanda na mutu na ye, makomi kobanga ye makasi kole. Toboyi te, bakopesa yo respect na sang, mais kobotela place akolo mokili te. Tikala mutu ozwi nde grâce ya kogérer baninga, mpe komanipuler esprit na bango te. Eloko wana ekomi bene na baeglise na bino. Bato bokomisi baeglise lokola royaume. Soki nga te, Héritier Junior yango mwana église, ata oza na grâce na yo mpo batala yo, ah, ye te, zela nanu boétouffe baninga. Soki Nzambe te oyo apesaka likabo nde lelo te. Ndeko na nga, place ozakanga motema, soki oza na Nzambe na vrai, kojustifie mpa bato te, bakopesa faute. Tika, kendeka, Nzambe azomemelo na suka ekobeta bombe. Oyo Nzambe alobi ekokisamaka. Ngai nandimi yango vrai. Ata bakangi baporte na A, akobimisa na B. Ye nde asala mokili, plan na ye. Lobi nango yo mpe mwasi oza na shite mpo na nini? Mibali oyo bayaki pembeni na yo, bokendeki kosala test ya sida te. Mibali oyo bayaki pembeni na yo, bokendeki kosala test ya kindoki te, mpo test ya kindoki eza mpo na biso basanto. Yaka koyebisa nga: "Papa, nazwi mobali moko kuna, bondela mpo na ye, totala sikoyo état d'âme na ye." Oyaka koyebisa ngai te. Lelo oyo maladi ekoti, victime ya makasi ezozala biso bafamille. Ntango yo sedaki nzoto na yo mpo okweyisa mibali, mibali baya komona, mibali basepela na yo, séduction oyo omemaki na mokili, lelo maladi ekotisi yo ndako. Famille lelo bazosamba, bazoloba maladi wana eza maladi ya kindoki. Famille moto ebwakele 1 1, famille toyebi eloko te. Moto oyo akoloba o famille, ah mon cher, façon na kopapolela yo, okolapa, okende kokweyisa famille na makambo ya bongo ya buzoba. Mpo na nini? Ndeko mwasi, yoka ngai, oyo eza mois de la femme, eza mwana bino ya beaucoup de filles bazala mpe babele, baza na bambeta bahôpitaux, bazolela. Mama, lelo mwasi azokoka ko kosupporter beauté oyo Nzambe apesa ye te, azokende kokota même na niveau baproduit hydroquinone mpo kaka séduire biso. Bi okomona mwasi atela pembe. Oh, yango mwasi oyo ateli boye nini? Mama, bakomi ne biloko mo bazobenga baplomb, bake na opération, bakotisi ye plomb wana na kati ya libele, evimbisi mwasi libele, ekomi ya mabele manzombo. Tala, tala, olasukisa wana baza na eloko mo bazobenga yango tibelezi. Ake na hôpital, bazwi, bafongoli ye partie ya nzoto côté gauche, bafongoli, bakotisi bu ballon wana, bakotisi ye ballon, bakotisi ye ballon. Ntango azotambola, ezosala giki giki. Ah bon. Josie Christo. Ah, euh, Josie Christo revient bientôt. Euh, Pasteur Pèse-toi. Tozo continue toujours. Euh, Allez, lobi ntango kokufa famille ezwa problème. Ngai te, yo moko moto okendaki komela bakisi na oyo ya batia foin, yo moko moto okendaki kobakisa batidonese, ezocreye baproblème. Okomona mwasi apasuka awa, pasuka awa. Ale biloko ya bongo, obengi nga dadi ya kobonela mbata na koniata yo na nsima wana. Okomibabeki bino bato bopesa Nzambe, nazoya biso baverité. Bino bato bokorige Nzambe mpo botangi trop na bino, bapastere bowumeli na Nzambe, nayebi te na bibongo te na bino. Bapastere bomona lokola Nzambe ayokaka bino koleka baninga. So bomoni likambo so ebimisika, boboyaka yango, eza Nzambe te. Biso kaka tomena Nzambe asala boye te. Non, Nzambe aza Nzambe ya mystique, akobimisa moto atindi na nzela na ye, bokoyeba te. Na bango chaque fois kote mosusu balobaki nini? Nyama oyo ekila bakolia ye te mpo epekisama, mais na kuzu ayebisi Pierre: "Boma, lia." Sikoyo bino bato boyeba Nzambe kala, soki bokuti Pierre azolia nyama wana oyo epekisama, bokoloba nini? Pierre apengwi na nzela ya Nzambe. Or nzela ya Nzambe abi nini? "Boma, lia." Oyo ngai nalobi bien, moto akomona fo aza te. Neti bapasta John aya sans verset, batelemelela, ah, aza aventurier, comédien. Lelo bino moko bokomotela ngo na kobatama mwende botosi. Natindi bino te base sola biloko ya kitoko, ata komeka te, modetecte ke solo ekoti bepise malgré to kotya na monoko te. Suka conseil napesi vi nga, ozala nani nani nayebaka te, obima na ndenge na yo, obebisa obebisa te, ndenge ozwi révélation nayebi te. Un église nyonso eza na mokili, na jugeaka te, missioni, kimbangu, musulman, catholique, protestant, Nzambe apunga, église de noir, église de réveil, kpakakpakakpakakpa, orthodoxe, nayebi te. Toya na Nzambe moko to bozokanisa yango néant. Ntango bokota lifelo, bokobanda kobeta pasteur na bino to bokolela mpo na Satan to ozala rando. Comprendre makambo nalobi kaka. Oye mokili ekenge, toye kokuta kokuta adapte neti baninga balekaki liboso, contrôle bekenge mpo éviter badanger, mais kokotisa makambo ya bato na motu te, koma lokola sujet na yo oyo ayobwaka pembeni. Otala amonaki motakala mo ndenge aleli ya yo nini na ye, ezoba chaque fois. Est-ce lisumu omoni sika yango nde yelo mokili ebandeli mpe pesa bino leçon? Zonga giga, contrôle bapérimètre. Ndeko na nga, zala, nazoloba chaque fois, 2020 soki olingi oréussir, ekonzo bomba ya moke mpo koma na oyo ya mingi. Kokanga maboko te. Bino bokomisa mpe lokola namona bato ebele, nga se nakomi na 30 ans, patron. Hein? Yo yokatisaka mabanki. Posa na nga eza yo, ndoto na nga eza yo, nalingi yo na motema, zala na nga tina suka, tindelanga.